ya kosenga na mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi. Merci ebele. Topesi pe félicitations na DG Miguel Kachal Katem. Tosepeli na nomination oyo chef de l'État anomaki mwana ya mboka honorable des pères et des mères Miguel Kachal Katem comme numéro 1 il y a RSP à gérer toutes les entreprises, il y a des sous-traitants signaux surtout. Alors notre souci, notre soutien na biso oyo kosala na DG ezali boye. Chef de l'État na discours na ye a prometaki ba peuple congolais qui a kosala ba peuple congolais ba jeune congolais bazala ba millionnaire enfant congolais bazala ba milliardaire. C'est pour cela yango moni l'implication na objectif na détermination oyo ya DG ndenge ba pesa ki mandat ya pilotage ozo piloter RSP ozo gérer ba biloko surtout ba sous-traitance abotola yango azongisa économie na maboko ya ba congolais. Tozali na besoin été comme chef alobaki a rosala biloko ya lutte contre la pauvreté, lutte contre la corruption. Yango tozali pe kosenga na DG musala na ye oyo azali kosala malamu po ete mwana ya mboka lobby azala responsable ya économie ya mboka na ye. Tozali kosenga na sous-traitance ezonga na maboko ya ba congolais. Tozali ko mettre pe en garde na ba multinationaux nyonso na binemi nyonso tu ya population o bazali ko bundisa vision ya chef de l'État à travers DG Miguel Kachal Katem. Toyebisi bango clair oyo ezali makambo ya mboka Congo RDC République démocratique du Congo. Ezali makambo ya bapaya te. Tolembi ba torture tolingi tolongwa na esclavagisme oyo ba multinationaux oyo binemi ya peuple congolais bazalaki ete na besoin que Congo ezonga kaka sima à travers DG Miguel Kachal Katem. Totombeli ba félicitations ba encouragement ebele na musala oyo azali kosala abanga eloko te biso population biso jeunesse congolaise biso jeunesse à Kinshasa biso jeunesse union surtout en toute terre ya mboka mobimba toko soutenir ye tozali na sima na ye oyo asimbi DG Miguel asimbi jeunesse congolaise oyo asimbi DG Miguel asimbi président de la République oyo asimbi DG Miguel asimbi Congo mobimba. Alors biso etake ba jeune tolobi DG kobanga te sala musala na yo kende liboso sous-traitance et kende liboso ozongisa yango l'implication na maboko ya ba peuple congolais pour sauver communauté mobimba de la République.